Bonjour et tous nos meilleurs vœux à tous nos abonnés, à tous ceux qui aiment cette chaîne Sika Sika News TV, Yaye Moko, Maman Sylvie, Munzila Mbote, et Sika News vous allez au travers ya Mokilo, to pesi bino ba Mbote, to souhaiter bino ba bonne année. Tika to vendi ça déjà le mannequin de Djobour Blaise Munzila Kasite et Komaki au CP la pour mon ngana ngo kala mingite to lobi na penza merci tika to loba na auto zoloba nzote boya mbindo Iget Ineza la beauté qui éclaire les rides de Londres to pesa yo penza ba mbote belé bandeko balandi le loto zana deux sujets. Tozolobela sur la mort de l'artiste Chico Pululu. De quoi il est mort? Ponini Akufi. Bandeko balobi azalaki négligé, bandeko balobi azalaki abandonné, ba o balobi akufi na poison, ba o balobi akufi na souci, ba o yo balobi. Il y a mi balé il y a 2 jours. Bandeko na biso bartiste lokola biso pe ba chroniqueur bazalaki na Kingakati. Lelo tozolobela affaire Kingakati oyo basusu ba seki oyo basusu ba siliki ya mort affaire Kingakati oyo kaboli chroniqueur artiste na ba fani na bango au travers le monde. Le geste posé par Maman Olive Lembe ezalaki mabe to ezalaki malam mabe e utiwa pi bandeko balandi bo zapete po auto partager na lisolo ya lelo to yebie alobaka fort loko la journaliste investigateur pe to lobaka ndenge to bengaka e moto penza ya vérité polele bongo to sengi na ndeko za derrière la caméra soit ko kotsa biso na transition bongo to découvrir ensemble na bino oyo to yambi pe to partager na émission lelo. Merci na régie pour ozongisi biso na plateau et lengio wapi depuis espace Kuya Kasongo ya ona benga kandoi kasite ya Matika Songo esika to yambami lelo kitoko yo wapi goyo wapi to sengi na bino ba ko na kini na décembre awa bozanga to na ban janvier koleka na Kuya Kasongo epa ya ndeko na biso Matika Songo bokozala dessus te to découvrir déjà invité na biso ya mokolo malelo Jerry Kamiende o tozo souhaiter déjà ba meilleur vœu. Merci mon vieux Gauthier Business Gauthier Kasongo ndoye ya Matika Songo ngala bengaka mon papa mon papouche moto asala succès liboso na bango malgré ba sombalanga lelo bakoma ebele mbange ebele musala malonga basala raté to kutana kana na ba merci. Petit na biso bogar pe no sentir que otali pe na mobali boy on dit olia na Thompson. Donc voilà papa. Na moni lo accoutrement moi bilembo ya mwindo bani neza lembo ya nini. Dey ya Gauthier toi na dey munene. Donc yo pino zolela olela place. Na zolela Chico Pululu parce que na zo temps ya ko travailler na ye. Moni bato ebele ba na loyenga atikala pe ko jouer na Chico Pululu scène morote. Ngai na jouer na Chico Pululu peut-être ba film le roi ba Hiroshima. Donc so ok pena botali produit par Maman Bénédicte bomo na Jerry Kobetox na kati ya modero totokani na kati ya papa océan na kati ya ndeko na biso yuma o ya maviokelo yo. Donc Pululu azaki papa ya nganda ya Guinée. Donc ya modero azalaka gigolo anoko trahir moi sinandako. Donc on comprend. Donc na joana et puis na zalaka le rôle réalisateur. Oh Chico Pululu bandeko linga makasi so azana elo nemo azana besoin asala mbangu ba montele mbangu ba filmer mbangu ando benganga. Donc tozaki pena ko partager ba moment mo et puis demander ngai nazaki parmi bato bazaki na besoin Chico Pululu azonga jour ba suspendre Chico Pululu ba kotela ba koteri nazala na film wana comme on a procureur na bandal on comprend mais tangu papa océan ko kutanisanga na tendresse ko kutanisanga na Chico Pululu to sala ba film internet el bosso to ba il faut monstre azonga parce que il était monstre sur scène. Donc les loyo na ba kizengi nyoso ba jouer na Congo na bike ba kizengi bozali ba sa monteur bozali ba ndekoloka ba kiodo to kutana na chaque fois bazali mais Chico Pululu a marqué époque makasi a marqué pena apprendre na donc les loto perdre pena baoba. Donc tout ça obligé à rouler tabac noir boye to les Chico Pululu. Voilà, tout ça obligé à rouler tabac pour to les Chico Pululu mais ezolo ba maman trop vérité à liwe Chico Pululu ti wana ezoye banakate.
toyoka eke me basenga basala autopsie to ebite soki bakosala to bakosala te bamisusu balobi eza poison bamisusu balobi po azala ki négliger souci montebomi yo lokola investigateur na yamina lokola non siko lokola investigateur chroniqueur tango tamboli tango koti tango tuni bo solo nini penza oyo bimi nango lelo okoko rassurer bandeko bazolanda biso. Oui, merci beaucoup ya Gauthier parce que vous avez confiance nga zangi na famille Pululu Chiko Pululu malgré na zo eta au mona na ser na biso to azana passe azana sazoli la Coco bikote le na osenga ya za vraiment makasi maman abana na biso ils a vraiment passé moi si ya moué bozo fini na ba réseaux sociaux boye j'ai des larmes aux yeux moi ça bato lelo lem so azaki avant ndaki na famille na ya leka nzela Chiko Pululu te banga ba fingi boyete bozo fingi na ba réseaux sociaux donc ezaka bino ndenzamba ko yeba ko juger bino Chiko Pululu liwa eza nango naturel likambo autopsie nazaki na famille na tunaki ba membre famille ndeko ne moi mobali balbi mon autopsie la so bibo sala ngona minute so boyo luka suba problème eko luka eko ba misusu ba ya matanga te to chaka nyonso na maboko ya Nzambe oyo abomiye akotika la seko te na ndimite ko abomiye akoma ti 2090 et puis jugement ya makasi za pa Nzambe ye moko tie makala moto na mutu na ye mais o ngana ebe tant que chrétien et tant que mutu akroya ka mwana fumuki mbangu Chiko Pululu akufi liwa ya oyo Nzamba bengi ye akufi ni liwa o batu baolo bake akenda ko renouveler azonga na scène akufi ni liwa o ki alingaka tia la vie de leur poison yango ezongeli ye eza yango te Chiko Pululu akufi liwa oyo Nzambe a permettre akufa parce que Nzambe soka lobi tete ya gotenga leka ba opéranga 3 opérations na ebisio hernia côté beta maman na des arts osomona ba kato pena boye ba tio anesthésie te pour ba tcheko de anesthésie to aliboso mais na yebse kinzambi na muta masumu kanisa pona nga soki ezape ngongolo baki na okufa na opération na kufa ngayo na bomo lui ozana bomo diagnostic ya munganga elobi ezalaki arrêt cardiaque est-ce que arrêt cardiaque wana ils ont justifié te lelo nde bato bazolo bake Pululu akufi na souci souci ponini po bino ba artiste comédien bon négligea qui surtout balobi bandai même kolela na cesse lobi na bana oyo ngai na bimisi balekaki na maboko nanga bakomi lelo ba patron na ba chaîne bakomi lelo kokoma ba filme bakomi lelo tambola na mituka bakomi lelo ba patron quelque bakomi na possibilité penda ko bengisa pe ba filme même mibango bazo bengisa été donc souci wana ronger Chiko ronger Pululu ti a etondi et katiye motema est-ce que cause la ndingi balobi diagnostic lobi arrêt cardiaque et ça justifie te na négligence obino ba comédien bo sala ke melelo bino nyonso bozo lelaye ninga to mona ki na morgue wana bon muyaka moka fingi saba ya nyonso biso ba comédien na michepe na ba comédien mais moni bana oyo abima pena makolo Chiko Pululu so ba sala ebongo taka papa ko finele bana bino siko tango lesa ki ete tango sepelisa ki ete akufi na maloba la bino na boza na bénédiction pe botika na malédiction et puis ko lela c'est longa na ba obata poto balobi bo leli makasi na morgue bo leli benza mais est-ce que Coste tena kolela na bi par rapport à nini ya ko tchena ba filmer est-ce que bo ndeko tchena ba filmer na moni page mo publier bi ba meilleur ami ya Chiko Pululu ya modèle mayonnaise lianza on va dire Chiko Pululu c'est bien oui parce que ngana réaliser film moko ya mayonnaise ngam na filma ngo na poser titre na ngo depuis que jouera na suka yemta jouera au pesa mutu trophée au gagner comme musicien Chiko Pululu jouer président orchestre na ba marka bongo na ba ma mère na Sophie azaka mo sa mari pa le mari za impunité mayonnaise déjà en écoutika de impunité mayonnaise kuta jouer à Kizengi mais abeng sa Chiko Pululu a jouer à Kizengi na yi bon bino bato bo jouer normal mais bon ndeko beng sa Chiko Pululu te ozaka na ye même rôle te ba comédie to sosula to leli na biso c'est bien mais négligence so bato ba lo ba pe nga gérer nana leçon pe sa binote to ki kandi bato ba lobi po
bangisa ngai bazokufa kaka bakomene bakufa kaka na barecardia kona nde bazolobana c'est ça moto ekatani tona décision et 3 personnes nazoyeba te eza nini mpo na nga eza liwa me na bato baoloba bakomene bakufa na bango me ya toko eleki Jean-Paul Mayata président pasteur abengisa ye bato nga mpe nazwaka ma empêchement na kindaka te mais une partie ya bacomédien bayaka basambelela na bango eza na bato mosusu babwera na bango bokoari sikoyo lelo topère de Chico oui eza liwa nzambe mais lelo sikoyo ebele bakozonga lisusu na église bamona sikoyo profession yango eza réalité na motu ezaka nini soko oza na nzambe salela nzambe soko oza na kisino simba kisino makasi eloko ezaka na kati na biso bakomeli yango wana soko osimba kisi soko oza na nzambe zala na nzambe leleti nga sheri azala na mutuka te sheri mutu apasi famille mobola naza bien nalalaka en paix na bainquiétude te na bangabanga papamba na butu te donc naza nanga kimia Jerry balobi ndeko mosala analyse alobi oyoka natanga bakumbuka neti Félix Oise kona kofi ba solo la gate jibena kinga na monde ba musicien mais jamais to yoka ki on musicien de la boîte la musicien de l'embasso musicien de l'eau musicien de la kofi c'est ka kofi na poison pour musicien de la tela que poison mais na pas musicien ba chroniqueur ba artiste comédien et mama be continue à niveau que yoka ka ba kila ke mbasso kasi ba ninga ne ba théâtre de akufi kasi ba ninga ne ba théâtre ne ba tele poison de asa malade kasi ba ninga ne ba théâtre ne ba tele poison de ozo sala na lizo na ndenge nini moi j'ai bazo qualifier moi j'ai wana na kati ya ndako na biso artiste comédien ni na sabuma ndeko ne comédien moi je ne pense pas ezalaka biso moko ba comédien ne tolenga na télévision na YouTube so mabe te mabeza nini comédien zo leka na ba fan na yo ozo bisa ba fan no ketala intel ne mutasalinga mabe lem so za information pe kutu ya bien te ya lukuta ba pesi yo conseiller dis les leçons Chico Pululu bato bazo kanza kwa Chico Pululu ba yé pour se rendre ngazara fier de bolo baka ngazara fier non Chico Pululu seve ko pe ba so makasi na makambo e bimaki awa ki yo yene mtangati la vidéo le poison yango su bato ba yinaki su makasi parce que nana za na preuve artiste be kana miseli solo artiste ne mto miseli solo na mungai na côté les artistes comédiens nga ba finga ngelo ngabe on a poto likolo ba artiste comédien mais je suis déçu et désolé comédien zo bete la fan na yo ala na bino salité na bino ko komi ko biso ko ba fan omoni kutu o wana zalaka ndumba lale kuna mobali bo omoni kutu ya mobali oyo kutu mwasi na ndako kutu do omo beta na fan lisolo ka popo na $100 omo beta lisolo ti ya vie na bino lo beta le épisode de théâtre Kouria mais moi je ne pense pas que comédien moi pour man déconner na théâtre et ça la kaka comédien moi outina masumu ne mo boye kuna sali baby loko ne mo boye kuna allez ayo même ça va tunga na théâtre comédien moi baloko ti poison na ce qui wapi et ko bima na théâtre on te retire na poison nana mwaza na kasha $90,000 ayi bisa biso na minute okola iniedo biso tout au tepa kaka yo na moto nga na moto so leki nga na kaka na wa et que si l'essence kufi peso ya pani nga leko na moto wa muta leki muninga sati muta tonga muta comédien bisanga tonga ndako etage ya mulai ya danger na monga maboki yo mo te comme ba chroniqueur to comme ba te ba publicité parce que ma boke za na eloko te conseiller des et le social ça va beta tolo que je suis patron ba comédien que na ma boke na agence à publicité créé qui et ça la théâtre pensatia publicité c'est le mususu théâtre pensa cinéma c'est le mususu tout ça la unité tout ça contradiction comédien moko ta moment de connaître comédien et ça ka ne mutema mabena songi na biso ba comédien ne to ngoto biso ba na biso mabe voilà ba moni ombre ya Pululu lisusu na kinga kati fungwami batala ko Pululu na kati c'est-à-dire que Pululu a confié le 23 mère maman ni mabenga ka la mère des opprimés maman Olive les merci ka ba artiste te ou ya même ba artiste ya commencer bango ba avion akuta bango ba mboka malili asala ka toujours ba artiste malamu au te kunda kala mingi te osungana likokunda mama na biso ngolo mingi minono to lobi
na boye na ngako loba ngombe ba yume bele ba lobo wa kenda kite yanga solo ba bongo y a rien de spécial là-bas to que ne pas to songe pas nani o comédien wa bima kinga kati aye ba ndoto mata ko étage a super ba travailler à sa chantier mutude maman Olive Lembe ngana ba chaque fois aza proche ya ba comédien approcher ba comédien makasi et ça initiative moi bien ba comédien to zaki délaisser négliger mais yé na vision na ya comprendre que bato yo baza bato mo ya mutuya apusa ni pembe na biso so tanga apusa ni pembe na biso biso ne bato ya mabokende to komi ko sala buso ba poto bimisa mamo Olive sikoyo mabe mo mabe zani rendez-vous ya kinga kati ezalaki déjà Chiko Pululu azaki na kati na délégation wana Chiko Pululu akufi mama ngaite so po tala bi ko tala internet mingi po so kutela ba komedo benga bango mutu na mutu na kombo na tala ba commentaire za na la mama tala ba commentaire za na page les news des stars mama aza mama ya bolingo akufeli mwana ne moko soka lingaka sa isa fête est-ce que ko sa sou fête wana to alisaki na papa ya moko alingaka yamba ya motuya anga isa papa ya wana boya mbala sima na za na matanga nous sommes des bantous ngana na problème na maman lifté mais d'abord acte wana et puis que ba comédie baza bato nzala bato pasi so ba ese bango ba annihiler loko la ba boya mais yé tant que maman il fallait annihiler loko wana il fallait annihiler ngo te que zaki lundi pour normalement fait ba ke lundi Chiko Pululu kufi le 23 bango ba ki il fallait annihiler ngo kaka bibi na kozongisa ngo soit bo fêter na nana ngazaki mbongo fêter ne ba comédie ne baza mbongo ba pesa bango liboso ne sila basala ba commerce te yomo biso ba comédie pe ka ko to za la biso pe ka maele te to komi ko vivre on dirait ba taximen ce jour mo bosali grève pour les linzala comédie mo ta bomba mbongo na banque comédie mo monter aba tcha mbongo place mo ko boy so pas voir j'ai dit kamine nazo kende maman Olive atuana batapoto ba sepeli na ngote et puis obengisi bango moko ba yena titi da matanga te yo pocheli bango sous musique. Voilà, il y a un azoyati. Tout ça, le problème, il y a acte, na comportement affiché. Acte posé par mère. Bon, moi, je ne pense pas que les élèves qui m'avaient mis. Bon, problème, c'est ça, tu ma bête à rebondir te. Voilà. On n'est pas pour toi, ça, la bien, il faut qu'on le mette ma bête. Moi, j'ai dit en face comme ça, à Sali ma bête. Voilà, ni là. Là, ce qu'on a le comportement, ouais, Pélissi Moto. Si on a son landa, on va commenter le bateau. Ouais, Pélissi Moto. Les comportement, il va bénéficier, il y a acte, maman Olive. Parce que kuna bakomi musique kobina kotombola ba champagne s'il te plaît omoni match soke bimisi mobulu ndeko na ngai merci aza yebi match soke bimisi mobulu ba sanctionner équipe bimisi mobulu na arbitre pour arbitre pe à cause de la cause ya kobimisa mobulu maman Olive na minute za arbitre ba komene so ba sakali bongo baza batanzana na oyebisa yo il fallait ne yene azala likolo na bango nyonso oui baza na matanga totika na makambo oeleka maman Olive akipe wana te atikine bango atieli bango sous musique na bino ba comédien olebo yeba maman Olive ya on a ça batwa moni Congo to kana pasi te Ethiopie bazaka na pasi to no mona bana ba Ethiopienne awa ba senga mbongo mais on mona bango so ba senga sumo bazonga pana tala budget na bango ana ola saki bana pasi batu basunga bango Congo lelo to ana pasi mais to ola sa pasi wana te bino boke matanga bo sa mère Buena titidi ya kole songa sheri na zaki na atan ne na zaki ne bakenda ki wana le ngana za na titidi na mama boy magenga na koke kuna te parce que nga batu ba yebise ba na yamba ba finga mobali na ye na yamba ba opposa na za muto IDPS boy na boy et puis ceux qui ba bengi liste ta ya bengi ngate na okende te moi je suis chief na kufa na pasi na ngoma ba finga ngana na mutu ka te na ne lokote y a rien de spécial là-bas. Donc, bateau ba yewana, faut que ça titi. Ya matanga. Ngana ngana beta sobo ya mono balo balelonga na luka gas pa mwana. Ngana bengi na bete na mort. Mbatu balobi na ngani. Chino la pusani pembe na ngabi chéri pululu na yo. Pululu na yo zaki na ye. Natali boye. Et le quoi c'est matinga. Parce qu'il y a côté tu tournes sur internet on a appelé vrai quinoa. Dans la quinoa simba batu boya côté par na beach ngobila na continue on a faire voyage na kelo braza ou footing ambo.
nga alala na ba municipal omona na sala vitu babana mabe basala mais na yana internet na gumba mukila na maseki nga na beta mwana na makasi mwana na pede et puis na seki en face de baba les loza na IST les loza bien on a parlé bien mozo ozo ba oui o lekinga mais moi je dors en paix na BDT si manange tangisa maiti na seki en face mais bango ba pekisinga na beta mwana na ba koteli mwana na nzoka ndepe poza mwana bango kinga kati siko bango ne ba ke ko bina wana nanga mnenga na beta imbécile oyo mwana ye lobi na théâtre simbakite a commis chroniqueur lelo a commis PD au matisi le roi benga bino ba film nga ya bote nga na komela muté papa ko lobate son finga muté oh ngai sana nga chez moi nga na finga na engagé de le plateau za ngai nga na solo ba ya côté loba me ko finga muté yo mona singa na fingi muté on a fait Messi boso na mi problème muté Messi faut pas te raconter problème de continuer donc so continuer ya côté moni biso sala biso patient nga na internet bakuta matika son mtosa succès on a vu ça bango ke bakuta mwana mwasi a utiliser bango asubasokela ba caleçon babima ba mukala na enga tika ba mukala mutu na internet té et puis moi je suis parmi ba chroniqueur na yaka sika mais na soka salaire ya danger ko le ba miso bazana na Kenya et puis na zaka coordonnateur na site na moi ba sali liste ba na ba chroniqueur ni na leki matika so chroniqueur ni na leki chéri Kobetox na mot d'ordre tout le monde ngana ko lisa ba tubo voter tel ba voter et puis na posa ki na quantité ba tubo tika déranger na nini j'ai reçu ma sango j'ai reçu nga ok ki na quantité so ke ki na parce que c'est que na malade bon je lis Kobetox toujours comme tel jeune à sous émission na biso na likambo toujours ke non de na likambo so tout ce que salemi mabeye balobaka l'ange sale c'est là en famille quelque part peut faire va commencer à sous les sale c'est là en famille toujours ya malembe problème était on a yo lelo poto le la chiko bululu na Kenya par rapport moi ba de belé bazo silika ba de belé bazo tomoka on a yo poto le la na chiko bululu na Kenya dans ce guitare il faut tout ça là bana poto bolimisa bango baza bato nzala na moni boleli makasi bolobi bobini papa ko ba ozaka na luketu wa bolimbisa bango bakomene ba bato pasi to bato pasi bolimbisa bango otala mabunga na bango te bokanisa quand même babio basalela bino ba stress ba longo na bino bolimbisa bango ngai j'ai na sengi bango pardon parce que ba yo lo bona ina bango makinda kinga kati ngazo a $500 makinda bazo ba ngazo nasala na o napana na ndako ya tata na mama te na ndako mama donc na zakaona te pona na za mandia lo kwa bango wana et puis nga mwana poto on a dérangé pona libanga atomba na musapi pesa nga mongo nga libanga te donc olimbisa bango totika to la chiko pulu la kimia ba bosa na ke ba na matanga ba ke kobina eza problème te pour tenir ba on kete na ki ba musupe moka kobi na désabonner na ba chaîne na bino te olimbisa ngai na sengi bango pardon olimbisa bango bolongo ba fanatique te moko kuta komina longba na lelo na longwe fanatique ya intel pona yotanga ba combattre ba lo ba soso jira ko tamba ko ba komé bena ba kombo mais bande ko na biso ba komé de bo soso tozala na taya de ko mona mo ba kamila ti tozala de ko la Félix de la majoritaire ba toyo ko ba noka na bino na kaleza o ya leloti o ya Tshisekedi so ba kaneli bino eza mabe. Et puis, non, si vous avez commandé, vous avez dit que vous avez dit je ne pense pas. Vous avez dit que vous avez dit l'école. Tant que vous avez pouvoir, vous avez dit si vous avez dit que l'école, vous avez dit que vous avez dit c'est un problème. Vous tenir ma comédie, rigueur, humilité, mais à la limite, vous avez dit que vous avez dit kimia. Tout ce que vous avez dit, moi, si la chico pour niveau bazo finge asa bien té asa boye to lo banano mwana mwasi wana bazo finga e asali nini j'ai quand même yo zala ki kuna tozo yo ka tozo tanga bazo finga e penza asali ba te batu bazaka na magasin ko ponela batu basi eti nani merci yo faut moi simo ya Taylor ya Pembe moni faza moi Choco nde bazo lo ba makambo wana la plus belle femme au monde eza o ngana lingi yo sozo mone ma zo pesa nga kimia yo sozo mona o ya ngama be luka ya yo mami wata la reine Dona Beja
chaye na ndako na yo. Et puis qu'on se le dise, dans un moment où il y a galère pour Chico Alekisi, Ndekouana a soutenir Chico Tina. Moyen te so azaki baba oya babino. Akoka sundula pe Chico akei, mais a soutenir yeti bande ko balancho boye bakite a. Ndekouana mwasi asimbi Chico, ba makamso moto bana teba eza. Koko. Abateli Chico asungi Chico na kati ya ba. La même famille na famille ya Chico bazo linga ye. Bayebi makambo na mwasi na ozo finge pour moi. Minga na comprendre. Oh, mwana sango kutala mutu aza na panique olela mobali na ye na abenga oni robe de nuit. Oh, tala kutu alati bien te tala kutu. Mais soka chaki na fête. Soka chaki ba nyovi. Oh, palati robe de nuit bouffi. Soka chaki ba nyovi. Oh, mbala solela mobali na ba nyovi bu. Donc, pe mon père a raison, Congolais za tonga. Congolais pe za mabaluka tango. Donc botika ofinga mwana mwasa bato alela mobali na kimia. Botika kofinga ye. Baleli bino pe pas cité, surtout le komabo ya kuna. Baleli bino pe pas cité, bino bato on va pas cité celle c'est ka bokunda été. Bino somo de mission famille de sale biba baba bakundela bango ye. Et na bino ba komelo boso panza sango wana. Bientôt na otanga ba kombo na bino. Et puis na sina bisa bino sobo meki na olongo na ko muto maboki pona mona pete ya tele ko saila ngeza. Donc on va vivre dans montage, caméra, chronique. Na mona tete le ko saila. Chérie, awa to Nicolas Komaki soki moi comme artiste comédien Koufi. Suka na ngolo ka NTPC Kabwani, NTPC Lembongo, famille na NTPC Babebani, awa ekomi likambo ya Chico Pululu. NTPC uyolo bana yo. NTPC ya vie masumu. Basi bakoti makambo ya Chico Pululu. Soki basi bakoti. Est-ce que bazo solo la bien na famille ya Chico Pululu? Poto boy makambo comme na le matanga ya Mindondo. Patrick na NTPC bakomi ko swana voya sali vidéo sali YouTube et sambusaki mwa muke matanga mama na biso tino na lelango esala nga passe to komi na niveau nini par rapport à l'organisation jour na matanga wana na ba information na yebi NTPC a segui 2 personnes en famille basala na bango place nyonso ba okota moni bakopia kaya malamu bakopia kaya mabe moni likana matanga mabi no bato balobaki makasi même ngapi na jije mabe mais soko talivé bato papa bato kolo na papa masumu wana na okela kina mawaka ndi bafinga achaka Congo et ba yero yeba importance nesi a segui 2 personnes en famille batambola bakota place nyonso bakota parce que aza artiste même la Côte d'Ivoire basenga ka aide moi je crois pas que Arafat n'est pas confié wana l'état tika lo tshelo l'état mtakundaki l'état mtakundi bazo mériter aza personne moko public même si na bino kutu famille bo kama makamsu bo sala parce que aza mutu l'état donc même somo senga ki déjà 2 personnes na kolukana micro no beto kene kotana parce que biso to tanda ka boya raté donc on ngai so na komi boso ba fiera ba boya raté kotana micro to kotune sinon évolution makamne zo kende corps si je me trompe pas comme ba les 4 ti ba les 5 ans de l'examen makambo to le la ndona so chiko na kimia makambo ba leki mbongo ba sala ki bo ezala te to le la ndona biso to komena dans honneur nyonso parce que on a sous gasoli parce que toujours que komi NTPC comme groupe mususu na sima sai donc toujours risqué pour mes années mutu mo publier na Facebook a dit ça fait $3000 na famille na ngazala ki on a sali mission na ba na kubalo non so ka opesa asa mo na viva ki na couple na ye mais atika opesa $3000 te mutu ko opesa ba information lukuta ba na biso bazana potelete ndeko na biso mo na posa ni comment Pascal entre Pascal l'homme azaki na Tanzanie aza déjà na Lubumbashi to so na déjà ça na Kenya aza mutu pa non produit Chico Pululu aya na oyamele mission Pascal na oyamele mission pour mona e azoya na contribution na e to tika no ba belobi wala to mutu ka ba $3000 la musu mutanga sala boy atiki yango otika biloko wana ko $3000 eza nango eza ba lukuta Chico nani président sai bato balanda mission na nga alobi aza na posa ya kosala mais les camusus pe yango avant de chiter l'émission aux lobby biso ba comédien artiste tout ça bato passi ba au lobby yango bongo mais problème pe artiste baso le lelo ba lobby ndenge bandeko na biso bala libanda ba fan bandaki ko soutenir biso bandaki ko sunga biso batika biso bakipaka biso le soutenir nde balobaka ka mutu to akoyaka na mieux offrant siko soki pe tozwi pendant que vous avez biso le souté vous avez finga biso to suka relation artiste na ba fan Chéri Kamieni olobini
relation artiste na ba fan nga naza muto ba bebisa sango na nga na poto. Moi je ne crois pas que fan moko nga ba te pele ba soutenir nga na chronique nga mutu bona ebite na maboke ba box na maboke pe na mutu apesa nga mbongo azati mais ba pesa ka bango wana na opesa na ba fan torte biso moko to mitala so ka boyena mutu mitala elo ni nesa ki ba fan ba yina biso to bongisa to komi na 2020 soki to sala ki mabe to senga na bolimbisi to lubakende ko limbisa biso to zape batu ninga to kinaki ngakati to posani ke to ana matanga to bini esali mabe to akina titida mawate bande ko ba komena obike na mai biso kitinga balobi ko botu mo boza 100 bolimbisa bango na komwa Jericho Betox atape babenga nga na bangote atape ngape na kokina makambo na bangote mais bolimbisa bango. La vie continue bien que tozole la ndeko na biso Chico Pululu to comme déjà na suka émission na biso ndeko Jerry Kabende mot de la fin puis déjà tona ba bonne année hein moi ba oya yo polo bina maboki ba te na maboki ba kibanga te na chronique penza ba oya yo na pesa ba mais c'est normal pe na sali ba temps et belé o moni ba tumusu tona bango ba beta comme na Google e bimate comme on est na ba beti na Google bo e bimate mais ba benge na kingakati akesani et mususu pe a okende te président de Mudamemi président de Mudamemi c'est un problème te est-ce que maman yebi yo mususu pe maman ye azoye boka te comme on est na Google te ngaso ko beti Jericho Betox DCC na Google wana théâtre soko beti na ba film ya mado ebimi ba petite selfie ebimi bolinga ba pombe sila kate ebimi AVC ebimi kota pona ebimi tala ba film na sana mboko ebele mama Oliver obeng sondengeni komono na Google ba beta bo kingani ozoke bima na kombo let exemple ya modero ba beti modero mo jouer qui sco film na ye photo no ezana kati wana de ba tchek no na donc ne ba tchek no na fiche oke bima na et les autres au mona ondengeni na mama Oliver let ba biso ba mona na bango biso mais moi na kende zati chief akwera pa pambate so comprendre bosa le fort bosa la musala ba ndeko pe boleli bokeki ngakati te bosa le fort ba komona bine kota na Google ba benga émission boy superstar ba benga ko émission leti topesa leti exemple la compte so beti na internet na Google beti des photos émission zate so comprendre on a déjà dans ma caméra bino alors to kande YouTube nde ma parce que muto maboke ba benga nga sala émission na bino wana te théâtre peut jouer moko kaka esali 6 secondes ate yango nde mutu ekangi monde mama Oliver oyebo te sala musala nde yango nde mutu kosala yo mbote na bandeko na yo bandeko na nga mwa 4-5 ndako na tikala nango na poto parce que nga batala nga na 5 ndako Fifi Ndongala na Chantal Ndongala na bosani te Rit Babilo mwasi na nga ya bomwana Rit Babilo ona lemba kopaka ye te epesa zuwa te napesi mboke na Francis Thio na chaîne ndayebisanga Jericho Betox kokoma pede te IST eza 4000 $. bela bajournaliste na bato maboke bakomi bapede wana Francis Thio mutayebisinga bongo donc napesi mbote na Zola de la Cruz ma meilleure chemise nayebi te Zola de la Cruz Jericho Betox otala koto te napesi mbote na ndeko nanga moko bela dinganga mama sociale toyebi ke tokozwanga na ya kote tozwa apres bafete po toyebi ke uta kozongaka la te bela dinganga na peso bamonde ebele na Irene Lukeba pesa ye mbote malgré tosola te tokanga babindemi bela dinganga pesa Irene Lukeba mbote pesa bamama na biso nyonso tu ya babosani nga bana membre mama Magi mama Pasteur donc pesa bango nyonso mbote et puis Jericho Betox aza na ye motika otuna nga na kinga kati Koko Panga Sudi na bino mpe bato na nga Koko Panga Sudi nakendaki kinga kati te mpona Jericho Betox arefesa ta idps ndenge bango baloba donc botala mpe kote oyo parce que balobi oyo kinga kati ezomene biso tozebiliti baza idps na Londres botala mpe Jericho to ezala bien aza na noir Chico Pululu tolela Chico Pululu biso toza ba ingrat te
toza pe ba hypocrite te donc binaka mabina tango tozala tanga matango. Voilà, merci Nayo Chéri Kamende pour Nathan Opesaki na biso po yamba tondi makozala na émission na biso po na mokolo malelo sikana vandi saba oyo ya ngai ninge Chéri bana bango mitano nga baka mibale no vandi salelo penza iget ineza nzoto boya na ngombindo na ebisi bino la beauté qui éclaire les riz de Londres oya pesaka à volonté na sengi na ngate makaniselinga na lobino merci get ineza na tikalika na yo kwa merci po na ebike na simbami na oyo azangaka na ete oyo loboko ekangamaka te oyo motema malamu oyo wapi get ineza bonne année meilleure vie na papa ndako na mobima na bana na bino misato kapo olingana tanga komba papa te mais vraiment papa na pesi yo mbote a bonne année famille mobimba couple iget ineza kasite na jour na vandisi Blaise Munzila le mannequin de Djobour balobi 2020 beaucoup sepela po chaque émission loko moko somoni ke bimi bolo babino mokaka Blaise Munzila vraiment na vandisi patron ya chaîne na biso Sylvie Munzila mbote nzambe abatela yo nzambe apambola yo po tolobi na 2020 bato bakosepela na chaîne oyo bonne année bo partager bo aimer bo commenter nde tokutani